Seigneur, les akomana poton de botondi, Seigneur, yobi na biso na mikanda misantote, senga bakopesa yo, moto akoluka kozwa, kasi na komana epa na yo na eko luka na note na komana inde ko senga na yo. Seigneur, Abraham senga kana yo mwana opesa kae, Salomo senga kana yo sagesse opesa kae, Seigneur, ngai vite dolare mwana na yo lome di passé di présent di futur, na ko senga na yo Seigneur lo komoko. Seigneur, mwana molimo ya wesape. Seigneur, molimo ya wesape na bomoi na biso ba zewa Seigneur. Seigneur, molimo ya wesape na bomoi na biso ba kongole Seigneur, obimisa molimo ya wesape Seigneur. Pamba te wesape kome kote ya biso na babulu yeke Seigneur. Ma ba imaze ya mitakala be na kati ya wesape. Ba imaze ya kokata meto ya bato be na kati ya wesape. Tout ce qui est mitakala na wesape Seigneur, nous vivons maintenant dans la mitakalisation. Seigneur, ba image nyonso ezali ya dégueulasse comme pour les cobains na wesape. Nous demeurons dans la bêtisation, Seigneur. Yo Seigneur, au kamola biso monima wesape Seigneur. Wesape ngo peso ke wite pa wapi Seigneur, ngai pe na ipakate. So ki pe wesape za ka mondele, so ki wesape za ka sinwa, so ki pe wesape za ka moindo Seigneur, monima wesape. Sape moni ma wesape na bomoi na biso ba zero moni ma wesape na bomoi na biso ba kongole Seigneur na singi bezo nga musika o wesape ba cheki uti ya communication Seigneur ya ngwe bandi ko detruire biso meme na banda ko Seigneur mama ya kolamba ko tala be na wesape be ba image de gelase mama ko servir yo mwa eloko ya kolia bukulu mwa seka be makanisi na be na wesape lito moko na wesape be ni boko ya ko servir yo akobota na meme ko pesa yo bon appetit Seigneur pamba te mu nime wesape kuti na biso mu nime wesape Seigneur na babise za ki bongo batu ba ko tanga ba journal e koma be wesape Seigneur batu batala kali susu te likolo ya wesape meme na ba eglise Seigneur wesape pelandir biso tina ba eglise sango a kote ya pasteur a kote ya me biso makanisi biso miso yali bena wesape Seigneur molimo ya wesape akawapi Seigneur longola molimo ya wesape na bomoi ya biso Seigneur Seigneur nza koma meme na butu na mbeto meme na kati na chambre Seigneur okomona mama kotala beba image ya wesape soko ko verifie eli beba mitakala eli beba sika bako kata batu metu eli beba sika bako tumba batu tout ce qui est dégueulasse Seigneur doko vive na kati ya légalisation papa pe kuna okomona pe eli beba na kati ya wesape esika bakola la tamo tomoka ko pesa moninga na bonne nuit eli te pamba tito eli kuna na kati ya wesape Seigneur, okola mukana tongo be molimo ya wesape. Tongo mosuto kokosa na kosembe biso tatatatata pali bongo na kati ya wesape Seigneur. Tozongi tsosima, toche wesape liboso, pona ba makambo kata ya mama deo yo Seigneur. Molimo ya wesape Seigneur, molimo ya wesape. Soke wesape za kasino, soke wesape za kamerike, soke wesape za kamoindo. Seigneur, soke pa kamondi bo, nga na ebite. Na sengi na obe wana Seigneur, situ na bomoina biso ba zero na ba kongole Seigneur.